eza te. Bango tout baza ba congolais. Tokomesi komituna. Yango JB akomi nanga o to ndenge nini? Parce que ba question eyaki ebele. C'est vrai que Ah, ah, tokufelaka. ndeko Israël bandela na eloko wana. Nalobi boye na liwa oyo ezoleka na BCBG, tokomaki komituna parce que bato bakokufa na BCBG baya ba Rwandais te. Tokomi komituna yango JB akomi nanga o ndenge nini? Ezali kaka mituna oyo ezangi biyano. Ah, ebimisi suspect liwa. Mwana na ye auti kokufa kaka boye. Butakisa auti kokufa, basisana ata kopola te, mosusu akufi. Mais avant yango bandeko, nous avons constaté que orchestre BCBG na leader babanda okende butu butu na église ya ACK koluka Nzambe. Tomonaki lisusu avant nyonso awa boye, tomonaki JB Mpiana na église ya Basango. Ah, eloko moko ezoparaître louche parce que ntongo musicien azoluka ba homme spirituel, c'est que eza na problème moko spirituel oyo ezodéranger orchestre ezali. Yango nalobaki awa bakema mona mbwa mafula kumbundu elakisi nini lisese oyo nazoloba mpo bamisusu bacomprendre. Lisese oyo nazoloba mamona mbwa mafula kumbundu elakisi oyo mbwa amonaka ekufelaka ye moko na kati ya motema. Suspect, bato bazokufa. Nde nalobaki boye na kishinois, adage moko na kishinois, bo naloba yango na suka mpona clôturer, ekende na analyse na ngai. Esalaki bato bazokufa trop, bato bakomi komona yango suspect te, bato bakokufa boye te. Lokola porte parole ya JB ayebaki ke tour oyo ekosone mabe, baye nanu kointimide bato ke déjà basi basaisir justice, déjà basaisir baavocat oyo akomeka kaka obandoloba n'importe quoi, allez omukamati. Ezalaki façon ya kointimide bato parce que paraître bien te. Makambo oyo Roger Ngandu azoloba, ce sont des choses vraies oyo elekeli bango na kati ya orchestre, mpo bakolokaki des églises, église catholique na église ya pasteur Mukuna. Roger Ngandu azwa moto ya liboma te, tozoconsidere oyo ye azoloba. Soki Roger Ngandu azoloba, c'est JB qui parle parce que aza porte parole ya BCBG. Alobi boye, ata lelo mpe alobaki yango. Roger Ngandu alobi boye, alobi moto azosala boye bayebi ye. Ndeko na nga asa na se kombo kombo eleki ebele, kombo bazed bazed eleki ebele lokola kombo ya Zaire. Aboya makambo Roger Ngandu azoloba te, ce sont des choses spirituelles. C'est vrai, nasepela baanalyse ndeko na nga z z z na se kuna chapeau, mais abosana te le monde spirituel existe. Po ye azokebi na baanalyse mingi physique, oui, mais le monde spirituel aussi existe. Kuna nde balobi Cité, boye. s'il vous plaît. Tozwa mpe bano. Nazocite, nazocite papa, nazocite na adage oyo otunaki ngai, nazochute. Kuna nde balobi boye, 224 balobi boye ke moto azoboma bato bayebi ye, ye moto asalaka boye, moto yango mpe aza musicien, mais babombi nanu. Bokanga eloko oyo, moto yango mpe bakotikala koloba na ye te, bato mosusu bakokufa. Ezoparaître suspect et tozosuspecte mpo kokoma suspect, JB azobima victime. Nde na adage ya kishinois balobaka boye, adage moko chinois alobi he hihu hihihika, elakisi nini? Kobota bakongole eza pasi, kobota bakongole eza pasi, eh. Yango te abokitisi ye.